président Charles Tshitenda na yebite na taliba bioza nango e na moni eloko mususu te oyo za na posa na vie na bomo ina yo yo moni eloko nini na ba vision na yo etike na yo sala nini Charles Tshitenda mufino ba jobo bosanga na ndenge bozawa na ikiri ya ba coalition de pauvres bosanga na boya bokokangate. Je parle bien, je connais, je pèse mes mots. Je parle bien. Ce que bolingi le susu, ton matali kolo le susu. Na web sa bino boya na ba certificat na bino école. To vanda na mesa, to luka journaliste, baba nda ko interview biso na français. Na l'équipe bino na nyonso. Nga je dis bien na bino nyonso. Charles Tshitenda, mufino ba jobo. Tambola na ndako ba towana soko mona bazalaka tana kupu moko ba pesa bango. Oyo eza trophée ba pesa nga. Il y a meilleur mécène il y a 2017 en Afrique du Sud awa Charles Tshitenda akenda bangola il y a des images il y a des preuves Charles Tshitenda kenda yemoko na Lubumbashi akeko défendre mboko yo akeko défendre Afrique du Sud ba image ezali il y a des preuves beaucoup sur ma internet nazalanga moko liboso ba dede mo passa ba trois fois chi ba trésor mputu na beta bango nazo coupe nazo ngango awa Charles Tshitenda mufino ba jobo. Yo lo bako prete ma solo ngo yango yo. Ko ganga gangate ya lobi soko monyo koki ya kan écran la ki sa parler na yo. Ma solo yango wala. La ki sa parler na yo, la ki sa banyere na yo, la ki sa nkente na yo, la ki sa pe ba forme za nango, la ki sa biloko parce que c'est ça la folie de grandeur. Folie de grandeur to lo bela ba bola te miso ba lo bela mutana mbongo. Charles Tshitenda mufino ba jobo. O isa mal quelque cause. Yango yo. Isa ensemble na bag nango mal quelque cause. Or original. Soit yango LK et komonana yango. Ah. Or pire. Original. Pure. Ya free de cité. Ya free de cité. Ya free de cité ezalaka 9 kara ou eza 18 kara ya Congo. Boyebi prix nango. Mufino ko yatu. Charles Tshitenda, mufino ba jobo. Owe mususu ali boku malo balo bate. Na kei na banda lawa na kiko kuta. Sony. Mama za koteka ba tomato. Tomato! Oh, yo, zo vana, santo no yo, basuki ba komo bozo kawana ba mbongo soke salakinini. Ta mère! Azo kuteka ba tomato! Na moni yekuna na bandal. De tomato! Bo, tomato wana, botali mama kule na nzoto, mposa nzoto echange, pona moi. Me yo, vana za kubo kambongo. O moni yo, eh? Mpe na moni yo zali ko koma lo kwa mwa teti, na kota an komo na yo. Ta mère, j'allais filmer la mama la ba, mais les gens ba interdit ngaye. Ba mbongo kotika, arrête! Mais ce que Zaliko, ça le quoi, boy, tu as vu ça, ma camoire est bien à la TV. Charles Tshitenda, mon fils, pas de jobo. Ce qui est un peu de la boule, c'est un peu de la boule. Pas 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 un peu de la boule. Vous comprenez? Oyo, les sous-sous, 200 000. Vous comprenez? Ok, Nabino, oh, le soussou, 200 000. Tchao, oh, le soussou, 200 000. Nguma, 200 zaraka. 500 000. Vous comprenez? Bino, Bogo, souka. Et puis, Sabino, Sangana, Bouya. Charles Tshitenda, Mufino ba jobo. Oeza, édition 2018, ya Mercedes AMG. Oyo, eza 2019. Toko mwone nena fungulango, eza ba clé différent. Oyo, eza ou ba benga nange, kiles. Oyo, bakote saka clé te, oyo, eza la clé alibanda, ofini kaka msapi, kare peli. Oyo, eza ou kotisi, kare peli. Nako fungulawa, nomo nangu, avanga toko tanandako. Charles Tshitenda, mufino ba jobo. Mouninga nomo susu lo kwa, ba jide shobo shamamba, mikolebele bako mwona bino imbalete bonye. Na ebite. Charles Tshitenda, mufino ba jobo. Charles Tshitenda ba proclama ki yo na ba solo ya ba prêtre na mboko yo e belé ba boy yo ba lobi Charles Tshitenda azay na nda côté elle côté to pou sa ramoké to beta ba solo na yo alors Charles Tshitenda nda côté ba lobi yo nda côté moi cité to ye le lo poto ye ba makambo ba ko l'adaption na poto la folie de grandeur ezali pona bino boni boni yo mbongo nda ko ezali te ozala na sika ko o bi ko la le pe maninga menga na bi mana li banda ko sa to beta ma solo bien voilà. Yeah.
La folie des grandeurs et belé basako tuna ali bokuma mongongo asali wapi lelo to sali na ndako ya moto oto ko benga mikoloyo poupée Barbie. Nkombo changea na kalabara ko benga ye mo finuko ya bana jobu Charlotte Titenda mikolo to sa ko benga ye poupée Barbie. Pour son hôtel, il y a son santé, le rôle à bébé à Botamisika. Bébé à Botamisika, on a ma poil naïe. Moi, la mobile à Zoli à Bambongo naïe. Caméra Nabino et Simba Mina LK Pro. Production. Mouta Rousta Nabino, la Zélana réalisation, Pena Zélana caméra. Comme je vous disais, Tozali, précisément, Nandako ya Charlotte Titenda, bébé par Barbie, et belé, te proclama qui m'a mon balioyo, et belé, ma lobby te. Mouta Wana Komonaïe, il fallait pas ébima po, Azali na Sika et Kolalate. C'est la raison pour laquelle Mongongo a yelelo awampona kotala si réellement azali na esika ya kolala. Ba proclamé yo to visiter ndako na yo. Ceux qui to visiter ndako na yo te olongwe ozali sou na basolo ya pretraité. Voilà, to yaki moketo kuta ki ete to mono bemi tuka ezali na parking. To mono Charles Titenda ako pusana to zo Charles Titenda mbala moko alive. Yebisa bango, je confirme le professeur ordinaire Charles Titenda. Il y a des gens qui disent la cause à l'objet. Charles Titenda, nous sommes venus à Djobou. Nous sommes venus à Djobou. Voilà, il arrive. Yewana baro benga mikolo yo Charles Titenda mofinuko ya djou mais mikolo baro benga ye poupée Barbie. Voilà, Charles Titenda et président Charles Boni. Bien, ah Boni. Bien, ça pas na yo to yo zala kite baloba ki obimi Boni nzoto. Ah, nzoto ça en normal. Nga na zaka ndenga na zalaka na bimaki mwa muke parce que na na ke mariage ya petit na Jean-Jacques Abongo. Alors on a tiré madame Mazo Sokola. Je pense qu'elle est déjà prête pour Nabima. Les Camounines. Alors, madame. Alors, madame, Gomona. Charles Titenda va proclamer qu'il y a un solo, il y a un prêtre, il y a un bon boy, il y a un Charles Titenda, il y a un côté et l'autre côté. Donc, pour ça, il y a un peu de temps. Alors, Charles Titenda, d'un côté, il y a un côté, moi, cité. Il y a un poto, il y a un poto, il y a un poto, la folie de grandeur, il y a un poto. Boni, boni, il y a un bon poto, il y a un poto. Vous allez rester là, vous allez rester là. Menga na bimana libanda comme ça tu veux solo bien. Voilà. Tu veux ta solo LK Pro à côté la biso na zela na bilili. Voilà. Président Charles Titenda boni. Ah oyo. Ah ngait. Batuba Orlando tota la bango kuna to solo la bango ko la yo ko kima bango. Boni boni président Charles Titenda. Balobi mikolo ba ko benga yo poupée Barbie. Kombo wane wuti wapi? Ah kombo wane vous et papa chéri, j'y vais piana ene moto apesanga kombo wana. Il y a poupée Barbie, il y a Zapoye, il y a Zapoye, il y a Zapoye. Ah! Je proclame qu'il y a un poto Africa, il y a un prêtre de l'Ambokoyo. Et bien, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de Charles Titenda, et il y a un peu de temps. Quand dit Charles Titenda? Allez, Bokuma, au palais, je pense que Batunyon, surtout, il y a un peu de temps sur YouTube, il y a un peu de temps sur la télévision, où il y a un peu Charles Titenda. Elle a joué un peu de live, il y a un peu de temps sur la. Oyo nabimaki na kara madame nanga oyeza merci oyeza madame oyeza madame nanga na uta ko sombela e kala mingete wana eza yangai. Alors j'ai deux voitures dans la parcelle na ko kosate nanga na za fana ba Mercedes ozo mona moto a lingi balongola ko munanga ya vivre na palais ya boye asa na ba kara boye comme ça ton dimaye. Ah
Poupée Barbie Charles Tshitenda. Alors, je vais vous dire que vous avez un peu de temps. Je déjà que vous avez un peu de temps. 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 Non, Ali, Kalamingi, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un Oyo, ils ont 2019. Pour comment on est à Fongolango, ils ont des clés différentes. Oyo, ils ont des bengs en anglais. Qui laisse? Oyo, à côté, ça clé T. Oyo, ils ont la clé Libanda. Au fini, quand on s'appuie, carré peli. Oyo, ils ont au côté ici, carré peli. N'ago Fongolawa, non mon ango avant tout qu'on ande. Ah, tout pour ça la moquer pour télévision Zali, bah évidence. Au lobby pète au moni. Est-ce que Zali y a solo que Montuka? Oyo, Zali y a hier. Monsieur, ils ont la caboye. Eko salaté. Tout le monde va finir. Et voilà. Où est Zalia? Où est Zalia? Maman, tout à la couleur de la maison. Té, Oyo, Oyo, Ezanga, Maman, Tambla, Nenawana. Pour la nuit, car un pembe, pembe. Pour Bissot, Tolinga, Bissot, Pembe, mettez ma pembe, ma camisole, Pembe, Toko, Tinanda, ou Kota, fourniture, Zango, Pembe. Et bon, Oyo, Charles, Titenda, Motema, Pembe, Boni, Moninga, Nayo, Oya, Lissan, Bosala, Kane, le Kola, Bali, Bonnie. Ali Bokuma, omoni na ko préféré to solo masolo ya ngana yo na leki na télévision pour na solo makamba bato mususute na ko sepela oke ndepa na ye otuna ye azandenge nini ngana yebite yebile susu santé rete ozali chez kamote a te na yebite na yebite kolonzo to aboyi batu na ye mituna ya bali to kati yango pon kolonzo to aboyi e bongo moninga no mususu lo kwa ba dide shop chama ba bikolebele ba mona bino balete boni na yebite Nkolo nzoto alobi bikola kotala obe makambo oya yebo kwa makambo ya bato atuka mwala bobale alobi akotala lisute ya komi kotala obe makambo oya yebo kwa boni okosuki sabiso libanda ndako angoto kotala tana kachete toko kota nandako ampasa nga na komi okoko tuna nga ya makambo ya Francis Mbuyi solution Francis Mbuyi solution tuna nga makambo nae na website boni Francis Mbuyi solution à Zanaï Pepele. Tu te n'as quoi bien ça? Est-ce que Moutoko est à cause de la boue? Talanan. Est-ce que c'est à cause de la boue? Au tambon. Mais pour l'année, jalousie, Ali Bokuma, Talanan Moutoboué. Moutoboué, Makamboué. Ozomona. Bako Sangana, Bako Kokangate. Tikawane za coalition à Batabola. Nana Zanana Nambo, Nangacha zo vivre. Talanan Azali. Azana Tai, au fin de Babola. Toko Tanandako comme ça. Maman, Nangai, Tika Colombongo, Ali Abambongo, Alobia Zanana Sunata, Yarofinga Babola, Tebabola, Bosala, Masola, Babola. À suivre Toko Tanandako, Tolanda, présent Charles Tshitenda. Salut la famille, je confirme avec force Charles Tshitenda. Vous finissez pour Yadjobour. Alobi, monte à danger. Le professeur ordinaire. Monte à Boussavanate, Boussavana Boya. Ce qui vous voyez pour comprendre, Charles Tshitenda, vous finissez pour Yadjobour, à l'obéki. Boussavana Boya pour comprendre. Là, tu continues pendant l'andaku, yango yo. Voilà. Merci. C'est ça la télévision. L'évidence toujours. Tout le monde est là, il y a une folie de grandeur, tout le monde a propriété. Voilà. Hello! Ah voilà, tout le monde est là, il y a une folie. Mais, oh là là! Mais, oh là là, il y a une folie de grandeur. Voilà. Voilà. Donc, voilà, nous avons une folie de grandeur. Nous avons une photo de la mire. Vraiment, on a aimé. C'est ça, ça s'appelle la folie de grandeur. Présent Charles Tshitenda. Boni, boni. Oh, on a une photo de la mire. Voilà, maman. Ah, mais wana mama, c'est une Congolaise. Ngai na kimba kana sima basi d'africaine, wana Congolaise, madame nanga. Bato ba yebi bazaki na mariage nanga bato mbongo bazalaki, babola bazaki na bangote. Charles Tshitenda abota kate. Elobama na bato, olobini. Anayel, big boy. Come, come. Charles Tshitenda ba finga yemingi abota kate. Mwana nga liboso yeyo. Oh. Big boy. How are you? Fine. I'm fine. Are you Charles Facebook. Alobi Azali, moi ya Charles Ali Bosso, voilà. Ozo moi na batala ka epena bilamba. Voilà, to mon li chusu ya moi sans aller avoir voilà. Baby voilà, voilà. Voilà. Boni boni. O Azali pa inayo? Ouais, ça c'est ma maison, tel que na bisa ki oké, biso to linga na biso makambo a pembe, ba voiture a pembe, ba fourniture a pembe, okoko mona nda ko nyoso tout, to sana ba kiti a pembe, to sana ko nyoso tout a pembe pembe. Elka, Zobiloko, voilà. Ça s'appelle la folie de grandeur, le dépense en excès. Ezali Bosolo Oyo, voilà. Nkite Zali na Monsouni, le quoi, bébé, abotamisika. Ezali Boye.
bakiti musoko vanda oyoki mpasi o ezali o vandi o monique vandi c'est ça tozali na ndako ya Charles Tshitenda voilà ndako ya munene ezali toko continuer ko kena tikuna ouais tozwana no toke nana no awa o salon ya bana o yo vandi wana ezali ya bana nanga ça c'est pour kiti wana c'est pour ma fille. Et la kiti mwana kula nango tokole kisango a live lelo makambo epo bato ba oyo sali cuir folie de grandeur cuir ezali te cuir moko mone komi kolongwa ba posote donc tout ça kula kisango parce que président Charles Tshitenda bon bon et pas monsieur sali kula kuna eza sala manger ndinga na yebisa ki oké ngai ndako na ngai za kabilo kwa pembe pona lembi omoni soki boyaka na télévision boyaka bosaka ba vidéo Bobo Sakana na Charles Tshitenda aza baoba incontournable boko ka ete bosala eloko yo oyo leki onga nazo sala nandi mabino botalisa ba voiture en talo libanda botalisa ndako na bino oyo eza pa sud africaine te oyo eza epananga chez moi ma femme et mes enfants tala bakiti ya pembe yango ndenga na yebisa kibiso eloko ni de sali yo lelo toboka boyo toboka bote na lembi makambo ya ba congolais batu baza na niveau na yo te baza kozwa kutu courage ya kozwa ba kamera po ke banda kofinga ka yo me bosangana nde ememi biso kote nyonso oyo bakomona nga lisusu te bafingi ye mingi abotaka te bafingi ye azali na esika ya kolala te oyo sala manje ezali awa ezali pembe nsonso pembe ozali nango te ozali nango te esuki awa te nakotalisa nano biro na nga avant nakende kozanga na biro na kati biro na nga eza awa tolanda Charles Tshitenda ki mona meso alobi mpe tumoni soki ezali makambo ya solo voilà ndako ezali na biro voilà elka voilà na kati ya ndako aza na biro na ye oyo ezali biro bakita yango ezali ya kobaluka ebongo biro yango oyo osalaka nini na kati ya ndako non soki naza na bamakambo na nga privé ya kosala concernant misala na nga bien namoni bana batongisi nga lokola balobike na botaka te yango bana wana bakomi wana comme ça soki na lembi nakomi nao na biro na nga na pemi nakomi kosolola mukemuke ntina kolemba na bimi na kei soki bafingi mwana mobali obotaka te ezali kosilisa kibomoto ebongo ndako yango epai boye esuki boye awa eza libanda awa tokomi na libanda tokokende libanda elka awa eza libanda okozwa libanda voilà lokola nayebisaki okende aza na pembe okomona mpe libanda wana bakiti mosusu mpe ezali libanda ya pembe yango wana voilà tomoni kuna ça c'est bien donc libanda wana ezali na ndenge ya libanda ouais wana ezali na ndenge ya libanda comme ça nalakisi yo siko salon na nga ndako ezali munene biso tozali ya tokomona live Charles Tshitenda poupe barbi tokende tolanda ndako tolobaki ekozala lelo a live po tokotala bandeko oyo tokosowana bango voilà elka sunga biso elka pro tolanda tozala kati ya ndako ezali lokola terrain na bale na folie de etali materiel materio le materio bayebaka valeur ya mutu na biloko ya ndako po bilamba ya ntalo asiba ndako yango ezali tie epai ça c'est quoi ça nayebi te soki nasala poème na ndako oyo nasala recitation nayebi te oh non je manque quoi dire voilà propriété na se poussière te yango wana la folie de grandeur mir kitoko elka zwa mir eloko tobengaka yango folie de grandeur Charles Tshitenda Mofino kwa Joboro Kie nanga yi Roger Sita Kimbi Awa siko yeza salon ya Baninga nanga Soki nakomi kwa yamba batwa VIP Tu peux voir ki ya du VIP si Alors oyo Ezali Louis Vuitton Kiti ya Louis Vuitton Tu vwa kwa mwke na yo Vale Voilà Folie de grandeur Ah Boni bilo kwa ntalo bwena ndako Non, c'est ce qui détermine un homme. Un homme est à Kofingate. Un homme est à Talisa Ozanango. Talisa ici Kofandaga. Talisa vie aux Akomene. Batouana Vambalo Bananga. Bala qui s'appelle Place au Bango Vandaga. Place Balalak. Très prochainement, Tokokota dans ma chambre Moko Moko. J'ai au moins 7 chambres ici. Nazara na banani balina lek nanga moko. J'ai pas de la santé. Nga na kofanda locataire. Te. Comme pas yuapi. Na sima boisan de télévision. Soki to vandi to lingi eloko to benga na anglais entertainment na kofungula televizio wana totali esika bana baza na televizio na bango esika place na lala na très prochainement so bomeki to kokota pe na ba chambre eloko bokosala o eleki Charles eza kofinga ete
démontrer ce que vous avez plus que moi. C'est ça la folie de grandeur. Folie de grandeur, c'est ça que les gâtés, que finga papa Charles, que finga maman Charles, que finga bana Charles. Ngana linga bana bino, na koko finga bangote. Ce n'est pas mon éducation. Ngai batangi sangai, Charles Tshitenda, ce que veut dire Charles Tshitenda, le respect et le bien-être. Voilà. Le respect et le bien-être. Il y a tant à bakelas. Prêtre, paie-moi kelas, il faut zamoke. Oyo prêtre mususu oyo azali na nzela ya santé nawo ata balobi koma mama ayebi koma mama te ezali critère bonito kombe pa wapi nkiti mususu awa siko ezali nkiti mususu denga na yebisa ki okay nga na linga biloko ampembe tofana na lingi tofana ka mpo to yeba kovana ndeko yeba valeur ya nkiti na yebi te présent Charles Tshitenda komo na ndako kitoko bobe une tika na una vie au sala onano salte. Non, moi j'ai déjà beaucoup fait. Ngai tikala kana bota bota kaka. Na yebisa kibino na anniversaire na ngai chaque année boko yaka na na ko bota na anniversaire ko bota. Anniversaire ko bota. Ngai tikala kana bota bota. Na komi ko zela kana ko lisa bana esili. Moi ma vie est déjà là au vent na pal na Afrique du Sud bato poto bayebi, bato Afrique du Sud bayebi. Rester dans une maison comme ça, il faut vendre sa masolo pamba de kokate. Mais c'est mon adresse de tous les temps, de tous les jours au yebiango. Et puis tout le monde connaît. Président Charles Tshitenda, mboka oyo ezali facile tendenga lobi ko fana nesika ya boye. E bongo osali mingi. Bande ko nyoso ba kolanda biso mbote na Tshibwabwa. La révélation ya année Tshibwabwa. La révélation de l'année. Voilà. Président Charles Tshitenda. Na yebite na taliba bioza nango. Na moni eloko mususu te oyo za na posa na vie na bomo ina yo yo moni eloko nini na ba vision na yo etika na yo sala nini oye tikali na komi ko sala jubilé mais avant na sala jubilé etikali na somba kaka ko sana ko sala magambo ya bit mais magambo nyoso to na sina sali sali nango batoyo baza ko finga nga eza po baza envie nga na ko finga mtu te baba pauvre. Pauvre, afingaga, na webi soe loko moko mouni, ntoko kendeka mouke, eski yoko komona Félix Tshisekedi yaba na kufinga ba, ba peple, eza ba peple wafingaga, esa normal, ba wapese ba kombo, ba wosala mga minu sotu. Moi je n'ai pas le temps ko tanga kombo ya mbola na télévision, je peux pas faire ça, et puis so ba bengi mbola eza kufinga te, eza nenge ozali. So kia moutoa amonike, na nenge ba sangani ba ngo tu, moutoa amonike, oyo nga na demonstre, a kukiko, ça la démonstration wana ako dikoleka oyo nazo pesa un mois sok un mois te akosi ah Charles Tshitenda mo finu kwa jobur o lobela nani te na muti pano fula e bango mo baebi baza mo te baza mi balete baza yango na olo baba sangana baya me ba kokwa Charles Tshitenda te Charles Tshitenda c'est un combattant bundakala ali boku mo yebi dans ces pays si ya parmi bato avant ni ça depuis mon fini kwa jobura banda nana kwa bodra ko munanga mutute mais nazo aso ba kumba batu na bundana batu belé et je suis là très fort encore très fort zo monde très fort boko kangote ah président Charles Tshitenda boni shoto bito beta mo le solo muke nazongi moke na masolo auto beta ya olobi osola risu na bola to linga kutanga ba kumba ba bola na TVT. Moto na mbongo nando yo tangi kombo soki oko tuna na makambo ya kujenga mukonzi ya mwana muke bale ya Sandra tukubeta masolo uzo konfirma za mbongo ah mais le monde entier connaît na famille nayo le roi Salomon double fois champion ala bosolo le mwana bobali wana Eric Jenga banda banda akoya kate a to kosaka te président Charles Tshitenda to beti masolo na folie de grandeur. Oyo batonga mwana mobali oyo mofinga ye azali na mwasi te na nini to proclame ye bolobi abotaka te to ye na ndako tomoni bana bolobi azali na esika ya kolala te to ye bapoto na mire makambo nyonso kino ntango nini oyo tokotika motema mabe Charles Tshitenda ozali epai na yo nalingi kolobisa yo mingi te namoni mpe ba whisky ezali moto aye mpe ameli whisky en tout cas nayebi te kupuwana ezali ya nini namoni bapesi yango nazoloba tambola na ndako ya bato wana soko omona bazalaka ta na kupu moko bapesa bango oyo eza trophée bapesanga ya meilleur mécène ya 2017 na Afrique du Sud awa yo Charles Tshitenda aya ya ama Charles Tshitenda aya ya
Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Hey yo, Charles Tshitenda. Hey yo, Charles Tshitenda. Mufini kwa chobu. Charles Tshitenda. Mufini kwa chobu. Charles Tshitenda. Mufini kwa chobu. Charles Tshitenda. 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 Hey yo, Charles Tshitenda. Mufini kwa chobu. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Mufini kwa chobu. Charles Tshitenda. Hey hey hey. Charles Tshitenda. Mama eh. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Koki. Charles Tshitenda. Charles Pardon. Charles Tshitenda. Charles Tika. Charles Tshitenda. Charles Pardon. Charles Tshitenda. Je suis fatigué. Charles Tshitenda. Charles Tika. Charles Tshitenda. Ah non. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Si. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Si. Charles Tshitenda. Si. Charles Tshitenda. Charles Nalembi. Charles Tshitenda. Charles Boyete. Charles Tshitenda. Mofini kwa chobu. Charles Tshitenda. Olengie. Charles Tshitenda. Sha. Charles Tshitenda. Hey, yo. Charles Tshitenda. Sha. Charles Tshitenda. Sha. Charles Tshitenda. Papa Nalembi. Charles Tshitenda. Charles Koki. Charles Tshitenda. Charles Pardon. Charles Tshitenda. Charles Tika. Charles Tshitenda. Charles Pardon. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Oh, s'il vous plaît. Charles Tshitenda. Please. Charles Tshitenda. I'm tired. Charles Tshitenda. No. Charles Tshitenda. Oh, Charles. Charles Tshitenda. What problem? Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Allez, Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Allez, Charles Tshitenda. Charles Tshitenda. Ah, mon finico. Charles Tshitenda. Bonne année. Charles Tshitenda. Je suis fatigué. Charles Tshitenda. Aïe. Charles Tshitenda. Charles Tshitenda kenda ye moko na Lubumbashi. Ake ko défendre mboko yo. Ake ko défendre Afrique du Sud ba image ezali ya de preuve boko tra ma internet. Nazalanga moko liboso ba dédé mo passa ba trois fois chi ba trésor mputu na beta bango. Nazo coupe nazo ngango awa. Ba beta bango na masolo ya mbongo mo solo. Ezali makama mo solo. Folie de grandeur ezali makambo ya mbongo. biso to komi na suka na ki te zali kitoko e bongo awa to solo. Conclusion na yo esali nini na bandeko ba kolanda yo okoy ko yebisa bango nini conclusion na nga esali na pesi bango un mois batalisa ali boku mo yebi numero na yo folie de grandeur o ezako bima semaine oyo soki bimi na pesi bango un mois bala ki sabanda ko nango bisika baza ko lala bisika baza ko fanda na lakisi bananga na lakisi ndako nanga na lakisi ba mituka nanga soki pe ba koki na lingito kotsa masolo ya ba mama te. Mais mama ba yebiye na ba YouTube ba moni na mir na kota ete mais soki e komike to kota na masolongo po eza ke mutombongo azaka na ba karabien avant na nda kwa bien bana bien chéri ya bien soki poza na fo chéri ma wa tro za mutombongo te po mutombongo na mbongo na ko la bala masia ya mabinde ngene o lo bela na titenda na lo nanga mutu te bana kada makasi lelo e mutu a moni ka leki ngaleka ala kisa si d'africaine té congolaise oyo pesa mbongo libala mais ale kané mwa sanga soka leki été forgé na leki yo yango babwa ki balobi mwa sa ki toko na ndako soki ozali na yeye pusana koloba loba ntanga koloba loba ezate to okende na bato yo soto proclama ki malembe malembe onga boston gya mali charismatique congolais to ya total vina yo onga la joseland fungola porte bato ba mona ke effectivement to proclama ki bino na ntina. En commençant par Mofini Kouyaba na Djobour Charles Tshitenda ala kisinda ko pobo benga ki bolobi azarane sika ya kulala te motonyo so ba proclama ki kamere bana koleka to la kisayango to boy proclamer moto ba komi ko benga yo te pa azalaki ndako wana bateki yango azali susute président Charles Tshitenda nani preto ndako na ye bateki azane sika ya kulala te ali boku mana lingi ko bolobi na petit défi. Bimisa ndako ele kionga, bimisa wa fonsio ele kionga, bimisa wa karo ele kionga, bimisa bano ba ele kionga, bimisa mwasio ele kionga, yo moko pe ole kionga. Tala, papa sheria luba check. Kwa nene kwa nini? Moto ayebi, ayebi.
oh, ils ont mal quelque chose. Yango, ils ont ensemble na bag nango mal quelque chose. Or original. Soit yango LK et comment on a yango. Or pire. Original. Pure. Y a fridicité. Y a fridicité. Y a fridicité. Ils ont 9 carats ou ils ont 18 carats ya Congo. Boyi prix nango. Mufuniko yatu. Bilamba ozali nango biloko nyoso ozali nango bana peto moni bana to komi na suka ya yo boni boni olobi na so eza western oi western zomo o western na lobby na bien préparé soki toza so bokoti na masolo ya mbongo boluka pe na lobby bosangana ko ya moto moko te bokokanga te bosangana ndenge boza wana ekiri ya ba coalition de pauvres bosangana boya bokokanga te. Je parle bien, je connais, je pèse mes mots. Je parle bien. Ce que bolingi li susu, to matali kolo li susu. Na web sa bino boya na ba certificat na bino école. To vanda na mesa, to luka journaliste, baba nda ko interview biso na français. Na l'équipe bino na nyonso. Nga je dis bien na bino nyonso. Eh, awa Charles Tite nda tomboki to ko suka wapi? Yo lo ba ko prêter ma solo ngo yango yo. Koganga gangate ya lobby soko monyo koki ya kan écran laksa pale na yo masolo yango wala laksa pale na yo laksa banyere na yo laksa nkente na yo laksa pe ba forme zana ngo laksa biloko parce que c'est ça la folie de grandeur. Folie de grandeur to lobela babola te miso ba lobela mutana mbongo yango mona lelo boye ma petite sœur ma consœur Jenny Okasa abenginga na fona lobby nkulutu na ngai. Il y avait des critères. Donc, sur l'ango, la charmante Jenny Okasa. Ali beaucoup manazana et le comme souci à souka naza golingana loba. Montona montoa sa la famille nae. Vous comprenez? Ngana sa famille nanga. Montona montoa sa la famille nae. Degenin. Eh, sa la pep famille. Bah, iba kosa montan bongote. Nazo beng sa petit frère nanga ozoa interview à 2 minutes kaka. Omona ndenga zali ya uzana uzana legno e na utukozwa na Kongo ya 1 mois bola kisasiko na baleki ya batonsusu totala o ya saleki na iko lega baninga zana o comprendre mutambongo pe famille ne fo bali ambona uti tozana ndaku na yoku kubenga leki ntombona iso za solo. Okay, 2 minutes azo ya voilà merci toster mamuketo komi na suka na présent Charles Tite. Ah voilà o yo leki na yo. Ouais, ça c'est mon petit frère, c'est mon fils na utukozwa na Kongo. Il est mon petit frère propre. Mon petit frère propre est licencié en engineering. Bonjour frère. Bonjour, vous allez bien? Bien mon frère. On s'est présenté, toi et Baga même combo. Ok, moi on m'appelle Gomez Chitenda. Gomez Chitenda? Yeah. On a un grand frère dans la tête. Merci tout le monde, tu auras confirmation pour toi. Tu es la responsable ou la responsable? Tu es la responsable. Tu es la responsable. Et bon, tu parles à Bilamba? Zeta Malili. Zeta Malili, n'est-ce pas? Zeta Malili. Charles Tite, Zeta Malili. Mbanyoka, c'est la question de bon, merci. Je suis bien, je suis bien, je suis bien, grand frère à l'hôpital. Je suis bien, grand frère qui a botaté, à Zanandakouté, Mbongo Zate, à Zali, un irresponsable, même au niveau de la famille. Je suis bien, je suis la télévision. Bon, Kalamengi, tu as un problème avec Bango Zane. Bon, au moins que non, tu as un anayel à wat. Tu as un anayel. Quand la mingite, tu as un moussousou, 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 moussousou. Ah, on a mis tout, il faut abota, abota. C'est-à-dire, tu as un bota, abota, abota, abota. Trop. C'est-à-dire, trop. Peut-être 19 ou 27. Le roi des hypothèses, on a un bota, raté, pote, kouti, bana, bazar. Tu as un bota, on a une responsabilité à niveau de la famille. À salani, la famille. Tel que je suis ici, moi, je suis un licencié. Comprends, il a payé pour moi les études. Merci pour le bâtiment de Sali Yarbak Sezali. Est-ce que vous voulez ajouter quelque chose là? Ah non, je dis merci à tout le monde. Je salue mon ami que j'aime dans ma vie, Trésor Sala. Bon, on est toujours ensemble. Là. Merci de bonnes choses à toi. Merci beaucoup. Voilà, et Wale Sali, Lekia Charles Titenda. Ozali responsable ou bien Ozalaka responsable T. Baleki no bako nyokwama. Oe moussou soali beaucoup malo balo bate. Na kei na banda lawa na kiko kuta Sony mama za kuteka ba tomato uyo azuva na santo noyo basuki ba komo bozo kaona ba mbongo soki sala kinini ta mère azu kuteka ba tomato na moni yekuna na bandale de tomato bo tomato wana botali mama kulela nzoto mposa nzoto changer pona moyi
mais yo va nous en boire un bon. Au moins yo, hein. Peine à moni aux allées qu'au coma le quoi, moi t'étais n'a qu'autant en commonaïo. Ta mère, j'allais filmer la maman là-bas, mais les gens interdit d'engager. Bah mon gogo tika, arrête. Mais ce qu'aux allées qu'au ça le quoi boue, tu as vu ça, ma camoire est bien à TV. Président Charles Tshitenda, on a parlé qu'on soit en abattoir yo. Bah que le bazar va prêter va être responsable. Dès la soirée là-bas, ok. Tu as combien de souka bisonaïo? Moi, je ne sais pas si tu as une salutation à tout le monde. Je suis en Linganga. Mes respects à tous les Congolais. Et puis, mes excuses à, ceux que, à ceux-là que j'ai offensés personnellement. Mais, au moins, ceux qui payent mon boulot de l'équipe, il faut qu'on corrige Batou. Je Charles Tshitenda, n'a pas subi nos défis. Je continue à dire défi. Je suis en train de faire. Moi, c'est une géante, un cheval, très géante. Allez, gagne mon laï, allez, gagne mon pembe, allez, gagne mon toc, allez, gagne mon lobe, allez, gagne mon botte. Parce que, aïe, après une année, à botte. Bon, moi, après une année, je suis sur botte. Il faut aller, gagne mon nuance. Mpo na bato ya mokili tolobi tiba koyokate, alibo kuma komi kosoa na banyama. Yangu aye na iloko yu. Omoni ya azali ya wazali kukomprande makambu nyoso tozako loba. Yangu azako ningi samoto alobi kezali ya solo makambu wazali koloba. Tukena kikula to beta kima solo na Charles Tshitenda. LK Production azalaki wana Jenny Okasa azalaki. Après proclamation auto salaki nyungu nyungu batobako bunda bamususu bako boya bankombo ya batomususu ebimaki parmi bakombo totangaki to proclamaki batobatele melaki nkombo ya Charles Tshitenda poupée Barbie nkombo bako benge mikoloyo mobali kitoko Charles Tshitenda balobaki azali na esika ya kolala te azalaka na mwasi ya congolaise te pona nini bobimisaki Charles Tshitenda. Ezala baninga na ye oyo azalaka kolia na bango mpe komela. Babenga ki baboya ki Charles Tshitenda. Yango to yaki na ndako epai na ye na residence privée. Ali bokuma zalaki kuna abeta ki masolo na Charles Tshitenda. Mbote to pesi na tibwa bwa la révélation de l'année pour la proclamation abima ki teme asomba pesika. Tibwa bwa. Wa tibwa bwa wetu. La révélation de l'année. To lobi na bato makambo yo bato bako yokate. Et comme il entend to so na banyama na zamba, yango bomoni na yena loko yo. Mpona sololi na bato motako yokanga ya zalite, na zali su na moninga na mokilite. Yango na yaki na loko yo bozali komona na simbi awa. Na solo na yempo yenda koyeba masolo na folie de grandeur. Bato ya mokili to loba lo kwa to lobate.